Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi. Mbote, mbote, mbote mingi mpenza kati ya mabota na bino, mbote lisusu na bipai nyonso bozwami bino balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Bino bokopesaka biso ntango mpe ya kolanda Vom Television mpe nzela na nzela emission na bino mokolo mwa lelo awa na kati ya Republique Democratique ya Congo, kuna libanda ya mboka na eteni ya Congo fois Angola na molongo ya mokili mobimba. Totondi bino botondi mpe topesi bino mpenza banso bambote mingi na bisika nyonso ye bozwami. Solo ntango mpe ngonga ekoki wapi tokoyebaka bongo manaka na biso na kati ya calendrier africain. Tika tosimba babuku na bikomeli na biso na ntina ya kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkenge ya 18 kaka na kati ya bopemi na biso ya mitano sanza ya libwa eleko ya misato eleko ya kintombo mobu monkama na 34 kolanda bongo manaka na biso baindo oyo ebalani mpenza na manaka ya bapaya mokolo mwa lelo dimanche le 21 mai 2023 kolanda bongo manaka ya bapaya. Bomomesano tolobaka ete tokobalisaka manaka na biso na manaka ya bapaya se na ntina ya kopesa mpenza bososoli epai na bino balandi ya Vam Television baye naino te bozwi ntango mpe ngonga ya koyeba na bozindo manaka na biso kaka na nzela ya emission iye. Soki bokopesa mpenza ntango mpe ngonga na bino nde kosunga bino na ntina ya koyeba mpenza na bozindo manaka na biso na kati ya calendrier africain. Tokosukaka biso na bino wana te balandi ya Vam Television na ntina ya kolimbolela bino manaka na biso na kati ya calendrier africain, kasi tokoyaka lisusu mpenza na esengo nyonso mpona botombelaka bongo bambotama elamu epai na bino balandi ya Vam Television banso na bisika ye bozwami. Totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, mapamboli ya Mfumu Kimbangu balongo bakoko ekoka bongo kozala mpenza likolo ya bomoi na bino na ntina ete bokokisa maye bosili koya na yango na mokili na bino. Mpe lisusu bayebi kosepela, totombela bino bambotama elamu na Vam Television. Ekuke ezali bongo ya kofongwama mpo na bino banso balandi ya Vam Television na bisika nyonso iye bozwami. Bokobenga biso kaka na banimero ena ezali bongo affiche na setando epai wa bokozwa mpenza lisusu mpenza bandimbola ya malonga oyo kosunga bino mpo bokoka bongo kokotisa mpenza lisusu manaka na bino na etando ya bonsomi ya baindo mpo tolengela mpe tosepela yango mpenza elongo. Solo balandi ya Vam Television, etando ya bonsomi ya baindo esengi na biso koyeba kosimba mpe koyeba ete na kati ya calendrier africain ozali bongo moko ezalela bokoko na biso na ntina koyeba mikolo bopemi basanza mpe bongo bileko. Tosimba mpe toyeba ete na kati ya calendrier africain tokozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso. Mokolo ya yambo ekozalaka bongo mokolo ya konso, mokolo ya mibale mokolo ya nkenge lokola lelo tozali, mokolo ya misato mokolo mwa nsona mpe mokolo ya minei mokolo ya nkandu. Wana mikolo minei na kati ya manaka na biso baindo. Mpe tozalaka na mikolo 26 na kati ya sanza, mikolo 364 na kati ya mobu mobimba, bopemi sambo na kati ya sanza, bopemi 91 na kati ya mobu, basanza 13 mpe bileko mitano. Wana bolai bomanaka na biso na kati ya calendrier africain. Soki bankokoso, soki mituna mikozala, twali wana mpona kolimbolela bino mpenza na bozindo lisusu manaka na biso na kati ya calendrier africain. Kaka bokopesa ntango mpe ngonga na bino na nzela ya emission iye mokolo mwa lelo mpe na nzela etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi baindo na pongi. Matondo mingi na bino bandi ya Vom Television, bomomesano ya mboto kwa bongo kabwana. Tokozongaka lisusu kuna eteni ya regie kotala nini iye balengeli biso lokola video du jour, esika wapi tokozwaka bongo moko ya liteya. Tolanda elema iye na bokebi, biso na bino tokutani lisusu mpenza na nsima na yango. Tolanda. Majorité kobanda 1960 ti lelo, majorité ya bato bazo dirige baza ba catholique. Omoni, donc tolobaki christianisme moto ezodomine nanu ti lelo. Ezala na période ya président honoraire, président Kabila, majorité même ya bacollaborateur na bango bazalaki presque bacatholique. Bozomona makambo nyonso ekosala messe bake na catholique. Lelo ezali kaka bato bayeba ke ndenge tolobaki changement nanu ya mentalité soki esalemi te, changement ya système soki esalemi te, tokoki kochanger baprésident autant de fois, mpasi na biso ekopersiste. Wana maloba na biso. Matondo mingi na bino bandeko balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi ya bwania pe ya bolamusi bayindo na pongi. Wuta toyamba bongo religion christianisme na kati ya mabele na biso, mokili na biso bayindo ekobikelaka ntango nyonso na pasi, na mikakatano, na komilela. Pamba te wuta soi-disant tozwa bonsomi depuis 60 kino lelo iye, mingi ya bakonzi ye bakokambaka na biteni nyonso ya mboka bazali kaka bandimi to basali ya eglise catholique. Kasi boni boni tolingi komilela ntango nyonso mpasi soki ya solo religion wana ekumbelaki biso mpenza bonsomi na kati ya mabele na biso. Elingaki komonisama na nzela ya bakambi lokola bakumbaki bonsomi, kimia mpe na kati ya mboka, maso mpe ya malamu na kati ya mboka. Kasi kino lelo iye tokomilelaka na pasi na pasi na pasi. Kasi milimo ya bakoko na biso ya libongo ya kotelema na ntina ya koluka kozongisa mokili na etamboleli na yango ya sika na esongi ya nzela mfumu kosungi ya mozala mpana na Angola. Libanda na bango motangisi baali te, libanda na bango molobeli ya baindo baali te, libanda na bango ndwengisi ali te. Nde tolobaka kaka na nzela ya mateya na bango, soki totia yango na centre bomoi na biso, tala epai wapi biso baindo ekokumba biso mpenza na kati ya lisiko na biso. Tozongisa matondo mingi na bango mene esongi ya nzela fumu kusu nkia mozala mpana na Angola. Mpo nini te na banengo akialaki yo elongo na babundeli ya bonsomi ya baindo na mosala ye kosalama mpo na koluka kolamusa lisusu bongo makanisi ya moto moindo oyo abungisa kiboye uta mwa ntango. Matondo mingi lisusu na bino bandi ya Vom Television na ntango mpe ngwa bomisili mokopesa biso etando ya bonsomi ya bwana mpe ya bolamusi baindo na pongi. Tokolobaka na bino ntango nyonso botikalaka branche na chaîne ya Nouveau Television mpo na nzela na yango ekosunga bino mpenza bokoka koyeba lisusu na bozindo mai maleka mazali mpe bongo makoya na kati ya bomoi na biso ya mokolo na mokolo. Bosepelaki na kolanda biso, tozongisa matondo na tata Mbala Mantiadila Petit mais costaud, autrement dit MB Pro, totondi botoni mpo nini te na tata Mabiala mpo nini te Nentimba le superlatif absolu kuna na eteni ya montage. Kimia ya Mfumu Kimbangu okati ya mabota biso na bino tokobi kokutana na kati ya etando ya bonsomi ya Bayindo. Botikala malamu. Manaka ya Bayindo, calendrier africain. Manaka ya Bayindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.